Koffi Olomide kofukama, kobese mabele ya Beni wana, signification nango d'abord mpona comprenez yango ndenge? Bon, en tout cas, nga, mpona ngai personnellement, je pense que, mpona ngai personnellement, je pense que Koffi a quand même compris quelque chose. Comme quoi, par exemple? Ntango aye Poto, abeti concert te, na makambo nyonso oyo elekanaki, il s'est dit peut-être que il fallait, ezalaki mpe temps peut-être quelque obeta surtout na Beni wana, amona bana wana baza na baproblème, bato basusi ndenge mboka eza bien te, abeta to kuna, amona bango quelque part. Mpo na nga, namoni lokola interpellé, eza eloko moko ya bien, parce que ndenge interpellé ni conscience na ye. Conscience na ye. Et puis même soki aza motu, aza musicien, nayebi ke azala contre, aza contre Beni te, ke to aza asouhaitaka bato bakufa na Beni. Je nandimi te Koffi Olomide akanisaka bongo, mais seulement le fait kaka akiti na Beni par rapport à basujet oyo outi koloba awa, omoni, musique te, ti alaka te na musique. Est-ce que comprendre question nanga bien? Nabi d'abord fait que jeune garçon, jeune comme biso, koyana na bamusicien, presque orchestre mobima. Na comprendre na question na bien. Voilà, presque mobima na Poto, mpona okenda bamonaki te tu. Yango na biki, na biki na musique te, ti alaka te. Yo omoni déjà bato babeta déjà avant yo, bato basala bamakambo avant yo, babeti te. Oza na mposa oprouver biso to ndeni? Oprouver nani? Bitumba ngo yo na nani? Oui, ya oke kuku koloba ku trop trop eza te. Bato bayebi aye na bangulu na ye, ayaka asa cope na ye, asala bata na ye kaka ndenge ayebi. Yana komamba concert te, parce que toyebi biso nyonso ke concert na Poto eza difficile. Soki moto lokola le roi de la forêt, Yangema Makanda Werrason, abeti te, te na bandi yango, parce que omoni eza na baartiste mosusu oyo normalement koluka kosala plaisir te, bamona yo ke oye na bamusicien Poto na sentiment te. Musique eza musique, eza art. Totika kosalir musique. Natinde. Non, non, tina ngai. Totuna baquestion po parce que Non, non, tina ngai. Comment jeune comme yo, ndeko no congolais, amemi nanu bajeune, alongoli mwa chômage moko boye na Kini, ayebi bango mosala, bakomi awa, natuni kaka fait. Mais est ce que Impression na yo d'abord par rapport ya geste wana? Ngai, ngai naza nanga direct. Toza bavrai, tozala vrai, tolobaka vérité. Tolingaka tosevoile baphase te par rapport à makambo oyo biso nyonso toyebi ke ça ne va pas. Ngai naza vrai. Qu'est-ce qui Tinde na oloba boye, tinde na oloba boye, bato oyo baotala biso bayebi ke Yannick WhatsApp aza vrai. Naosolaka makambo oyo eza vrai. Yannick WhatsApp, qu'est-ce qui ne fallait pas par Non. rapport ya question Non, moko? Concert te, concert mpona bandeko na nga bacongolais eza important, mais na situation oyo tozali, tokoya na Koffi Olomide, olobi oyo tosola te, grand mopao. Tokoya wana, okomona place nini oyo nga nalingi nakoma et puis pourquoi naza direct bongo. Te, tobandi kasi na Comprendre. question nalikimi no mwa question na pourquoi oza na direct boye? Naza direct boye parce que musicien, quand ntango omona déjà que ça, il y a un ça ne va pas par rapport ya musique oyo bato baleka avant yo babeti. Bien, ça ne va pas na secteur nini? Mais ça ne va pas, toyebi ke biso nyonso lelo toyebi ke na mboka na biso na Est problème ezali. Bamusicien awa na Poto babeta te. Ça n'a pas commencé aujourd'hui, ebandi lelo te. Baconcert euti, combien de concert euti kozala awa? Combien de concert oyo euti kozala awa ezalaki annulé? Est-ce qu'il faut se référer qu'un échec à baninga, ba se référer un échec à bato to na Mais situation eza politique, eza ya mboka mobimba. Ose référer wapi? Situation oyo tozovivre ya musique ebeta te na Poto eza ya mboka mobimba. Olingi ose référer, olingi ose référer bato kutu oyo basalaka mwa geste, bato kutu basalaka mwa geste na mboka na biso lokola ba Innoss'B oyo touti komona atongi bapale, bato bazwi bapale apo bavolcan otaki koleka na Poto, soki aye obeta te. Mais oye quand même. Comment combattant? Te, nga na Oza représentant ya non, nga jamais nga koza représentant bakombata te. Nga nazali mutu, nazalaka na kati ya musique, naza en dehors ya parce que oyo oza na liste, oyo naza na po ya analyste. Po eza analyse. Oza na po analyste? Te, naza te, naza na, non, naza na po ya justement yango wana. Faut comprendre que naza na po ya analyste parce que naosala baanalyse eza vrai. Mpo na yo, véracité wana eza kote nini? Véracité na yo eza? Véracité na côté na ngai ya vrai ezali ke na moment oyo, ndenge situation ezali, artiste moko takoki kooser koya na musicien parce que tu viens passer ton temps aussi longtemps que tu sais que tu vas pas jouer. Merci na bino mpona confiance. Toye lisusu torécupérer moko ya biso analyste akima mboka, mais torécupérer mwa moke. Yannick WhatsApp ye parmi biso. Aki alobi aye mpe apesa ba point de vue na ye par rapport ya tout ce qui se passe ici na France. Aza ya koloba, topemisi mwa T10 lelo, T10 respirer lelo. Yannick WhatsApp aloba. Mbote na ndeko na biso. Ouais, mbote na yo, Patrick Massidi. Boni basango? Ouais, tout va bien, tout va bien. Je me porte vraiment bien, nyonso eza bien. Na ngolu ya Nzambe, po sa Nzambe vraiment ma trop. Yo pe na omona kaka koza bien malgré tout tosala mwa émission kala, mais tout va bien na omona kaka. Gloire à Dieu, toloba bongo. Merci na baye oyo balingi biso, na baye oyo mpe bakomelaka biso toujours bamessage na bacommentaire. Tosala mosala oyo, tolobi teke toza mayele koleka bino. Bato boza na ndako, bino mpe bokozala mayele koleka biso, mais au moins biso tozwi kaka nde opportunité ya koloba devant bino. Merci na bino. Et puis na baye oyo mpe balingaka biso te, bozwa ata mwa tâche ya bolingo mwa moke, botya na makambo oyo ekosala biso une chose de bien. Yannick WhatsApp, lelo toye tosolola Fabregas. Ba news oyo eleki lelo, lobi na Paris ezalaki mwa un peu chaud. Toya tosolola yango. Toya lisusu kosolola makambo etalaki Koffi Olomide, descente na ye na Beni. Toya na deux sujets ka oyo totelemela wana. Déjà concert ya Fabregas, komema bato na Poto, koya na orchestre presque mo nyonso, presque nyonso, tosolola yango mwa bongo mpo bamosusu batikali, presque nyonso na Poto. Déjà liloba nini okoloba sur wana? Merci non pour la parole, Patrick Massidi. Omoni vraiment nasepeli non parce que actualité yango, yango wana mpenza nde oyo oye komarteler lelo eza vraiment très capital mpona bato balingaka biso, na bato balingaka yo. Avant tout, na osenga nano na bato balingaka yo, Sans Microbe Télévision, Sans Microbe TV, bas'abonner massivement. Merci. Na Sans Microbe TV, Elengi ya Congo TV et puis na Yannick Manara TV parce que eza déjà Ekoti déjà. Eh, Yannick Manara TV eza déjà. Bienvenue na monde là-bas. Ah oui, je suis eza te normalement. Voilà. Il fallait ezala kaka, mais avant tout na obanda opesa na mbote na mare Kudia, Kudia Kusabalala. Ti lelo azalaka? Mare Kudia azali kuna, kenda kolia kuna ti lelo. Lado na mama na Telma na Emeraude, napesi ye bambote ebele. Tracy Kusakusa, Chiko Ntieke, papa na Shilo Liliana, joyeux anniversaire na bébé na biso Shilo. Donc par rapport à basujet oyo outi koloba awa, omoni musique, musique te etialaka te na musique. Est-ce que comprendre question nanga bien? Nabi d'abord fait que jeune garçon, jeune comme biso, koyana na bamusicien presque orchestre mobimba. Na comprendre na question na bien. Voilà, presque mobimba na Poto, mpona okende bamonaki te tu. Yango na biki, na biki na musique te etialaka te. Yo omoni déjà bato babeta déjà avant yo, bato basala bamakambo avant yo babeti te. Oza na mposa oprouver biso to ndeni? Oprouver nani? Bitumba ngo yo na nani? Oui, ya oke kuku koloba ku trop trop eza te. Bato bayebi aye na bangulu na ye, eh? Ayaka asa cope na ye, asala bata na ye kaka ndenge aye. Yana kumamba concert te parce que toyebi biso nyonso ke concert na Poto eza difficile. Soki moto lokola le roi de la forêt Yangiama Makanda Werrason abeti te, Te. Nabandi yango parce que omoni eza na baartiste mosusu oyo normalement koluka kosala plaisir te, bamona yo, bamona yo ke oye na bamusicien Poto na sentiment te. Musique eza musique, eza art. Totika kosalir musique. Natindi? Non, non, otinda ngai. Mais totuna baquestion po parce que Non, non, otinda ngai. Comment jeune comme yo, ndeko no congolais, amemi nanu bajeune, alongoli mwa chômage moko boye na Kini, aye na bango ah mosala, bakomi awa, natuni yo kaka fait. Mais est ce que Impression na yo d'abord par rapport ya geste wana d'abord? Ngai naza nanga direct. Toza bavrai, tozala vrai, tolobaka vérité. Tolingaka tose voiler baface te par rapport à makambo oyo biso nyonso toyebi ke ça ne va pas. Nga naza vrai. Qu'est-ce qui ne Tinde na valait oloba pas? boye, tinde na oloba boye, bato baotala biso bayebi ke Yannick WhatsApp aza vrai. Naosolaka makambo oyo eza vrai. Yannick WhatsApp, qu'est-ce qui ne valait pas par rapport Non, ya question non, moko kaka concert tuni? Te, concert mpona bandeko na nga bacongolais eza important, mais na situation oyo tozali, tokoya na Kofi Olomide, olobi oyo tosola mpe grand mopao, tokoya wana, omona place nini oyo nga nangi nakoma et puis pourquoi naza direct bongo. Te, tobandi kasi na Ocomprendre. question na do nalikimi no mwa question na pourquoi oza na direct boye. Naza direct boye parce que musicien, quand ntango omona déjà que ça, il y a un ça ne va pas par rapport ya musique oyo bato oyo baleka avant yo babeti te. Yan, ça ne va pas na secteur nini? Mais ça ne va pas, toyebi ke biso nyonso lelo toyebi ke na mboka na biso na est problème ezali, bamusicien awa na poto babeta te. Ça n'a pas commencé aujourd'hui, ebandi lelo te. Baconcert euti, combien de concert euti kozala awa? Combien de concert oyo euti kozala awa ezalaki annulé? Est-ce Et qu'il faut oye- se référer à se référer qu'un échec à baninga, ba se référer à un échec à bato to na réussite? Mais situation eza politique, eza ya mboka mobimba. Ose référé wapi? Situation oyo tozovivre ya musique ebeta te na poto eza ya mboka mobimba. Ongi ose référé wapi? Ongi ose référé wapi? Bato kutu oyo basalaka mwa geste, bato kutu basalaka mwa geste na mboka na biso lokola ba Innoss'B oyo toti komona atongi bapale, bato bazwi bapale apo bavolcan otaki kolekana na poto awa, soki aye obeta te. Mais oye quand même na Okoma kiteti. combattant? Te, nga na Oza représentant te, ya bacombattant non, ou nga bien? Nga jamais nga koza représentant bacombattant te. Voilà. Nga nazali mutu nazalaka na kati ya musique, naza en dehors ya parce que oyo oza analyse, oyo naza na po ya analyste, oyo eza analyse Te, oza na po analyste mpenza? Te, naza te, naza na Ndeti te. Non, naza na po ya Oza mpenza na po ya justement, yango wana il faut comprendre que naza na po ya analyste parce que naosala baanalyse oyo eza vrai. Mpo na yo, véracité wana oza kote nini? Véracité na yo eza wapi? Kote oyo Véracité ya na vrai. Côté na ngai ya vrai ezali que na moment oyo, ndenge situation ezali, artiste moko ta koki kooser koya na musicien parce que tu viens passer ton temps aussi longtemps que tu sais que tu vas pas jouer, obeta te, obeta, obeta na combattant te. Voilà. Naza combattant te, nakozala mpe combattant Est-ce que te. situation Souhait na ngai, faut- s'il te plaît, souhait na ngai ezali ke bamusicien na biso babeta na mboka oyo parce que awa nde place bamusicien bayaka kose retrouver. Biso nyonso toyebi yango, bamusicien ye azonga na mwa car, azonga na mwa jean ya bien, azonga na mwa basket ya bien, mais bastar ya minene makasi oyo biso nyonso toyebi na mboka oyo babeti te et tu ramènes les gens mpo babeta, bosala tout et conséquence nango soki lelo oyo bacoince, bakomi kocoince bato mpo na visa parce que boye bosaleli omo te, bobeti concert te, rien du tout. Conséquence nango eza nini? Te, yo pesa biso, yo moto osala analyse. Te, nga Osala analyse na yo. Baconséquence nango, par exemple, ekozala te neti? Conséquence nango ezalaka Bon, neti bango baye babeti te, siko conséquence, barépercussion nango eza nini? Répercussion nango eza ke bato mosusu baolinga baya parce que concert ebeta te, bango mpe bazala na possibilité oya te, alors que eza na baartiste mosusu oyo balingi baya, par exemple tourisme, aye ne obeta concert te, ma aye na ye kaka tour na poto, bafacilité bango tâche te. Lelo otondisi bangulu, ozwi bangulu na yo kuna. Mpe un problème, un problème na Fabrice, mais tomoni mpe to toloba répercussion. Se toloba vérité, se toloba vérité, bokataka biso te. Yo mopanzi sango, makambo oyo na oloba, oyebi na yoki eza vrai. Te, nga nayebi te, yo nde moto oyebi makambo nyonso. Te, mais eza réalité. Aobeta wapi? Est ce que ye ayeba ete ka obeta te? Maintenant tosonga Ti, wana tozala logique. kota bavisa wana, tolinga mwa toéclairer opinion. Oyebi bato ebele batalaka biso, Kenny West ape talaka biso, oyebi ke Kenny West, Kenny West. Kenny West. Ouais. Aris Kazadi mpe atalaka biso, oyebi. Donc nolinga na toéclairer mwa lanterne mo eza kati wana kota bavisa. Fabrigas azwi bavisa, mais Wera bapimelaki ye. Est ce que refus ya bavisa ya Wera yango epermettre ndenge bapimelaki Wera bavisa so olobi par rapport à babu, omoni te ke Fabrigas bapesi ye? Est ce que ndenge oyo olobi ke ndenge bango bayebi abomela bato mosusu kopa koya poto, omoni te eloko wana ndenge olobi yango? Apparemment olobi yango na mwa haine, na mwa keto nde. Te, nalobeli yango na keto te. Olobi yango nde tike bato moko boye. Nalobeli yango na keto te. Déjà mpo na ngai personnellement, nalobaka ke visa eza facteur chance. So okutani na ambassadeur. Visa faut mériter. Oui, il faut komériter. Soki oza na Oza na badocument na yo oyo basengi, okotisi en ordre, ozwa visa normalement, elaka bongo. Mais na mboka na biso Congo, biso tout toyebi ya facteur chance, parce que okokotisa mpe na logique mpo ozwi nango mpe visa te. Ngai na sere na nga voyageaka partout dans le monde. Mireille Bendeka, napesi ye bambote ebele place ali, avoyageaka partout dans le monde, mais visa ya France ecompliquaka ye, alors qu'asalaka badémarche na ye comme il se doit. Azangi mpe mbongo te. Oyo ke bolobi ke bovérifie na compte na ye ke soki mwa 15 000, mwa 20 000 ezali, aza nango, maoyaka te. Mpo na ngai, naloba yango ke eza facteur chance. Voilà pourquoi côté ba visa, côté, non, nakimi débat te, nazo éclairci kaka. Côté visa, ngai na problème te. Bokozwa visa oyo rapport kozwa visa te. Bino bozwi visa, eza par rapport ya badossier na bino nde bokoti, ndenge mpe bosololeli wana, ya nango problème te. Mais tu as amené des gens mpo baya kosala tour parce que oyebaki ke concert ebeta te. C'est ça le grand problème, c'est ça le grand souci. Na nde mpena makambo etambola lelo oyo, toyebi ke miziki na poto ebeta nango te. Mais yo okei, osalela biso bavideo loko ozolela so ndeni awa na poto. Bato bakendaka kayo 4 heures du matin, moto ake kayo. C'est-à-dire 4 heures du matin? C'est-à-dire que na 4 heures du matin bato bakendaka kayo. Osalela biso bavideo ya temps ebele ebele mpo totala, mpo tocomprendre nini? Oyebaki concert ebeta te. Te, mais ezalaki surprise, ezalaki surprise oyo ye akuta nango. Mais ezala surprise comment? Tu es venu déjà concert, concert ezalaka na oyo babengaka balance. Yo ye avant, bato mosusu balandi yo jour mosusu, donc bato mosusu balandi yo le jour suivant. E bose préparaki ndenge nini mpona concert wana esalama? Bosali balance te, elo mo te, bobeta concert yango ndenge? Mais est ce que yo osola makambo na motema mabe te? Non, non, osola na motema mabe te. Le mec savait que concert engai ezala te, ayebaki yango. Bavideo nyonso wana ya bamascara olelalela, amemi bangulu na ye yango. Na continue oloba ke amemi bangulu na ye, atika kosala basemblant. En tout cas, tika kosalela biso basemblant wana. Bangulu oyo omemi yango nde ecréele bato mosusu oyo baluka baya mpe bapoto, mpo eza na baartiste mosusu oyo aosala mpe musique na ye ya bien, aza mpe na mposa aya mpe poto na normal, aya obeta na ye tout, aya omona famille na ye. Mais moyen ye eza te, parce que otalaka musicien congolais, soki aye concert to aye boye, soki bamemaka bango fo batikaka biloko. Tu, le mec savait que concert elinga ezala te. Ndeko, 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 ndeko WhatsApp, na ndenge ozokendele makambo oyo, na baye baotala biso na Elenga Congo, baotala biso na Sans Microbe TV, na Team TV ya T10 10 ya match. Mais so tolobi na ndenge yo ozomemela makambo oyo, heure nini yo comprenaki makambo oyo? Heure nini man comprene makambo? To yo te nde eza bato moko bacamp divers ya Fabregas, bino nde bosali plan na bino boya oloba makambo oyo? Te, toza bato ya camp adverse comment? Biso toza adversaire ya motu te. E musique oyo ye ayo obeta, ayo représente Congo. Donc seke moto azala contre ye aza te. Ayo représente Congo ti so abeti na salle wana, honneur eza ya bacongolais. Mais so eza honneur ya bacongolais, pourquoi yo ozolinga osupose? Te, nazos'impose te, naoloba kaka Kos'opposer, te, naos'oppose te, naoloba kaka réalité. Ntango oyebi ke ba eza mosala, eza entreprise ya lokola ya lokola biso tozalaka na poto awa. Nga neti nga boye, nasalaka na événementiel. Bapo bayebisi biso, babi ke lelo boya na événement. Boyebi na bino ke événement ya nango te, mais chef na biso ayoyebisa bino ke lelo toya na événement, et puis fin de compte événement yango mpe esalami nango te. C'est quoi? Donc toye topase na biso kaka. Mais quand est-ce que toi t'as Même ata, même ata, même ata soki baofuta bino, même ata soki baofuta bino, eza prestation oyo mokili emona, parce que bakopesa mbongo lelo, mais image oyo yo otika ezala eza ekozalaka, ekozalaka, ekozala kaka. Donc bana na yango, tolobi ke toloba ku mingi te. Toyebi ke Fabregas aye na bangulu, aye na bangulu na ye, cope esimbi. Comment est-ce que ozo qualifier moninga ntango ozoloba boye na communauté na biso? Bamakambo yango mpe ekóma nango kotambola de bouche à l'oreille, bakataka mwa. Oh, ebo nga mutu liboso, nga mutu liboso nde nalobi ke musicien na bangulu. Ebo ya wera centre, bato balobaki te kaye na bangulu, le roi de la forêt. Maintenant, ndenge ozoloba boye, eza préjudice te ndenge ozokende? Non, même pas. Nga nalobaka la vérité. Lui-même, le mec, il sait que c'est la vérité. Mais pas na yo définition ya vérité na wana ozoloba, ozwi nango wapi? Définition ya vérité? Oh, mais vérité ezalaka la vérité. Bo vérité échange mpo komani, vérité ezalaka la vérité. Contraire ya vérité eza nini? Eza mensonge. Soki okosa bato eke, faut toloba vérité, tolobaka la vérité. Na baye batala biso, Jivens Kenny West, topesi yo mbote ya trop. Kenny West, l'americano. Arsal, topesi yo mbote ya trop. Roli Masamba, le bourgeois gentil. Papa Range Rover, topesi yo bambote ya trop. Junior Lisasi, monsieur calme, maintenant mbongo ebele, topesi yo mbote ya trop. Papa, tokomokóma na biso mpena na mwa na suka ba entretien na biso. Message d'abord par rapport ya jeunesse wana, bandeko baye awa, bato mosusu ndeti babino boye bozosala bacampagne ya koloba ke bana wana batikala, bozopesa bamessage ya faux, des fois même que bosali même ba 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 basite, donc tosala baclique moko boye bokimisa bamusicien ya Fabregas. Biso tokosala clique tokimisa musicien Fabregas ndenge ya conscience na bango, musicien na musicien. Yango tolobaka, tant tolobaka ye na bangulu, biso te tokoki kointoxiquer ye aya na bangulu, to biso te tokoki kotya bapense na mito ya bamusicien ye na bango batya bangulu. Nani nayebi te ke na mboka wana tout ne marche pas comme prévu, ndenge tobandaki kolinga mboka etambola bien te. Na profite kopesa mbote na Jivens, Kenny West Americano, Arsal, Roli Masamba, Jingle Lisasi. Yomoni bato wana tozala na bango toujours ceinture kaka nde ezalaka ya koloba te. Donc eloko eza vraiment très capital na makambo oyo touti kovivre mpe mpo na ngai personnellement, c'est décevant, parce que bana bato bayaki mosala. Bazaka na kati ya mosala, bakebeta na Suède, baa na kati ya mosala. Ok, Suède oki osani, yo oza na concert, babengisi yo te. Motema mabe te, faut mona ke faut mona ke faut mona ke faut mona ke ye. Non, mais faut popesa motu chance quand même. Oza jeune lokola. Mais chance na ye, bake kuna bakosani, ye sanga bake kuna bakosani. Mais non, papa, totolo. Imaginez que kuna bazwi problème, bana bato bakutani na bakombata kuna, bamenace bango, babeti bango kuna, to bazwi problème, to moto akufi kuna, yoki osani kuna? Akende kosala nini? Bayaki mission de service. Mission de service, est ce que Mais awa esimbi te, ameki ake tente na Suède. Na abengisi ye kuna na Suède, ake concert, ake osani? Ake ndule, aza ndule. Non, non. Tomoni productrice azalaki wana, azalaki wana. Productrice nani? Producteur na ye, biso toyebi ke oyo biso oyo aza reconnu ke abanda obetisa Fabregas concert. Biso nyonso toomona ye ndenge azoloba, apesi avis na ye par rapport ya concert nde ezalaki annulé. Kuna na Suède ndoki na image oyo na te. Mais omoni na makambo nyonso ya mokili oyo, vérité ebombamaka te. Eya na bato mosusu oyo bayaka, il faut baloba vérité. Soki okosa bato trop, eza bien te. Oye poto te, ah, mais omemi bana bato na mission de service, soki problème ekomeli bango awa, basuka ndeni? Aye na bato, eza fait. Mais yo oyebeki concert eyebeta te. Naopesa exemple, naotali so bato lokola ba le roi de la forêt, Yangiama Makanda Werrason, abeta ba double Zénith, abeta ba Bercy, abeti te. Koffi Olomide, Dobolo King, abeti te. Yo wana ye baza Fabregas, akoka mpe kobanda mwana moke mpe abetaka mbonda, bakolo mpe babinaka. Mais pourquoi bino bolingi opesango chance na jeunesse wana? Biloko wana déjà, ye moko consciemment ayebaki concert. Wana bato nyonso mpe babetaka. Déjà asalaki déjà. Bavetsoni babetaka. Te, faut mona ke aza artiste moko boye, aluki aya na bato poto mpona bato bamona ke Fabregas aye na bamusicien poto na bangulu na ye, atie cop na ye na bangulu na ye na bango. Mais en vrai dire, ayebaki concert ebetama te. Et puis to so toyebi, tozongi na cadre travail, parce que toyaka na poto, tant toloba mosala eza mosala, toloba teke bato mo bimi kuna boyobeta tu te. Toloba mosala, bana bato balongwe kuna, baye mosala. Imagine ke nde baye wana bazwi baproblème, bakombata, babimi, bamenace, banini banini, bu motu moko akata ye loboko, afutango, aloba nini? Ba mission service. Oh, n'importe quoi. Mais na Congo est ce que ana mbongo afuta soki lelo bakati moto loboko? Mais moto d'abord, yo sepeli te, bandeko no lelo première fois na bango bamoni bapoto. Oui, c'est bien, c'est bien. Yango wana nde tozalaki na problème eza ntango oye na na bino jeunesse. Non, problème eza ntango oye na bato. Yo jeune ozokanga. Ntango problème oye na bato poto, toyebi ke oya na bato poto, oya bamusicien na yo boya obeta to enok, oya obetela bato masolo ke concert odondi, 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 alors koyebi ke y avait rien, il y avait pas de concert. Nana nsima no. Te, moto na nsima na ngai te, yaka vérité, vérité nde ya na nsima na ngai. Merci na bino bayo totala biso. Vraiment, makambo azoloba ezo engage kaka ye, ezo engage kaka ye. Biso toza kaka na mosala, aza comme invité lokwa bato tu toinvitaka. Soki analyse, soki maloba eza ya koloba, topesaka moto micro, bapropos oyo azoloba, Junior Lisasa ozala. Et puis oyebi te une chose, oyebi te ke six musiciens bakimi na Lyon, oyebi yango te? Ake na banani kuna? Eyebi yango te ke 6 musicien bakimi ayaki na bango. Oyebela na baloba ntango mosusu ndoki ye eza yo. Eloko wana na ndo duta na bomwana, mais Toyebaki ke akobeta concert te. Na bien, il faut te se poser sous ba question. Ya beti te, est ce que eza mpo bacombattant bakenda kotema na porte? Eyaki abeti te mpo nani? Ayebaki concert eya te. Producteur ye wana alobi te, bayebaki concert eza te. Producteur alobi ni yo maloba. Sentiment nga kuna okota makambo wana te, nabetaka makambo producteur na bango alobi. Moi, j'ai pas le temps pour ça. Nga naloba kaka vérité ke ayebaki concert eza te. Obeti bana bato tour kuna baye, bon, tocheke, totala bango bazonga combien. Bino namona ene mona kati bwa mitema mabe bino. Nayebi totala soki bazonga combien. Soki bazongi au grand complet, j'ai même ma main à couper. Wata kaka te. Mbote na baye nyonso bazotala biso. Voilà, Roli Masamba. Bijou Bendera, grande sœur propre. Roli Masamba, makambo wana ekendaka donc. Manara, Isaac Manara, famille na ngai, Junior Manara na Belgique, donc babi bango libota na ngai, napesi bino mambote ya trop quoi. Voilà, tosaute na biso mwa page ya Fabregas po parce que namoni émission ekomi kaka lokola la haine contre. Donc ata moi ebimi mabe, ezala nonga Fabregas na poto awa lelo, ata malili ebimi makasi mpo na yo, ezala lelo Fabregas. Mais force à toi, Fabregas, courage, eza makambo eyaka. Donc bunda oye na bato na poto, serré bandeko na biso bazonga, esala effort oya. Zonga mpe na bana bato ndenge oyaki na bango, zonga na bana bato ndenge oyaki na bango, zonga na bango grand complet. Bayaki mosala, bafutama, bazonga, baki kosala mosala na bango. Kofutama, baza na secrétaire na bango oyo azalandelaka bango wana. Makambo no te, eza bureau, vie privée na bango, eza makambo badévoilaka na télévision te. Merci na yo. Voilà, donc na bai nyonso baotala biso, merci na yo Magi Kilolo, merci na yo Bibish Balomba, topesi yo babino tu bambote. Alain Salambi, l'esprit ou l'espiritas. Tosote na biso mamba Fabregas po tomoni mpena motema mabe no ndenge bimeli, tosote na biso yango. Vérité, simple vérité. Loko eza vérité oyo ezo engage kaka yo, tosote na biso yango. Tokomi na biso na Dobolo King eve mora vida jamais. Donc tomoni déjà Koffi Olomide na Beni. Mpo na yo, Koffi Olomide kofukama, kobeze mabele ya Beni wana, signification nango d'abord mpo na yo, ocomprenaki yango ndeni? Bon, en tout cas, nga, mpo na ngai personnellement, je pense que, mpo na ngai personnellement, je pense que Koffi a quand même compris quelque chose. Comme quoi, par exemple? Ntango aye poto, abeti concert te, na makambo nyonso oyo elekanaki, il s'est dit peut-être que il fallait, ezalaki mpe temps peut-être quelque obeta surtout na Beni wana, amona bana wana baza na baproblème, bato basusi ndenge mboka eza bien te, abeta tour kuna, amona bango quelque part. Mpo na nga, namoni lokola interpellé, eza eloko moko ya bien parce que ndenge interpellé conscience na ye. Conscience na ye. Et puis même soki aza mutu, aza musicien, nayebi ke azala contre, aza contre Beni te, ke to aza asouhaitaka bato bakufa na Beni. Nandimi te Koffi Olomide akanisaka bongo. Mais seulement le fait kaka akiti na Beni, même bacombattant, mpona bango na bato baréfléchissaka mwa bien, bacomprendre ke makambo tobandaki koloba, ondire Koffi ayoki, ake mpe otala bana Ebeni, parce que ndenge ake otala bango wana, akotika mwa geste, akozala pamba te, aoleka inaperçu te, aosala geste, aosunga baoyo ifale asunga. Et moi, je pense que c'est eza quelque chose mo eza très capital, eloko Koffi Olomide asali. Na bato mosusu Na moi, je l'encourage beaucoup. Et puis namoni mpena ke bato balingi ye, bato batondani, balingi Koffi Olomide na Beni wana. Donc aza artiste moko oyo c'est que parole na ye quelque part, soki totia te, tokolinga te babetaka na poto te, mais quelque part elakisi ke soki Koffi alobi pele mosusu mpona bana Beni to adéfendre cause na bango, bakoyoka na mboka na biso to bakonzi na biso bakoyoka mpenza ke Koffi Olomide alobi, parce que akei wana ndenge baza na Koffi Olomide. En tout cas, nga na eremplisse nga de joie. Nga namoni kaka ke makambo concert oyo abeti te, eramener à l'ordre. D'accord. Ya Azongi kokende pendule à l'heure, oui, quoi. Azongi pendule à l'heure et puis epesi ye courage ya kokende kotala bana Beni. Mpo na nga, nazwi yango mpenza na contexte wana. Voilà, et bato mosusu mpe batuni, bato tuna bato tosalaka mwa analyse sur yango mpe to avant tosala analyse, tosignale bato batala biso, topostaka, tolobi toyamba motu boye, baquestion bozongisela biso. Mais par rapport à baquestion mpe ndenge ye balobi, mais pourquoi soki acomprenaki bato ya Beni, et pourquoi ke na Rwanda, alors que Rwanda, ça sous-attend que bango nde baza baagresseur na biso plus? Et omoni côté wana, omoni côté wana, côté wana, moi je pense que Rwanda, Congo eza beaucoup plus politique. Eza beaucoup plus affaire politique. Et soki olandeli makambo ya Rwanda, azoluka kota, azwa territoire, batraître ebele omonaka wana, makambo ya Rwanda wana, ce sont nos frères propres. Moi, j'ai toujours pensé ainsi. Ce sont nos propres frères oyo basalaka ke Rwanda wana ezala bien te, mpo bango bayebi ke bango mpe babénéficiaka wana. Au cas contraire, makambo wana mbe esila kala. Batraître baa na kati wana, ezaka likambo. Mpona yo, batraître wana bazaka bana mboka? Ouais, batraître na kati ya Rwanda, bana mboka baza côté bana mboka baza bapoliticien to? Oui, bana mboka bapoliticien te, bango nde balandelaka plus bamakambo wana, bana mboka bapoliticien. Mais Kofi Olomide, soki tozongi na normal, aza artiste mondial. Kokende Rwanda, ça dérange pas, edérange te, parce que aza artiste mondial. Akokende Rwanda tout comme akokende Burundi, akokende partout. Aza politicien te, à vrai dire, mais cela n'empêche que baza bato oyo peuple eyokaka ke soki alobi mpe bakoyoka ye mpe. Donc eza mpe important. Mais ezo empêche nango te. Neti nga komona Kofi Olomide na Rwanda, nayebi ke Kofi Olomide aza bafanatique na Rwanda oyo balingaka ye, bayokaka musique ya Kofi ya Quartier Latin. C'est tout à fait normal akende kosatisfaire bafanatique na ye baza kuna wana, eza logique. Mais cela n'empêche que de temps en temps atinda mwa ba Voilà, mwa message moko boye oyo biso mboka eza. Voilà, mboka. Voilà, par exemple, omoni bagenre ba impere wana, bagenre banzembo basali barévolte biso na conscience. Oui, bayembango mwa kala, mais osenti ke ezopese kua nzembo wana, ezorappeler mpenza ke ezoloba mwa trop. Bagenre babiloko wana nde tolingi mpo interpellaka, parce que omoni, na logique, biso tozalaka na poto, tolia, tolata, toza bien, mais bandeko na biso baya bien te. Lelo oyo nayebi te soki nde toza na poto, biso nde toza awa na bandeko nanga bana na plateau awa, okozanga na ndimi te ko wana se ya 10 personnes basengaka mbongo na kini 10 mata oyo badérangeaka mpendaki ya nde nini nana mposa boye, bafeti yango oyo omoni ndenge nini. C'est-à-dire ke mboka etambola bien te, parce que bandeko na biso baosenga biso ezaka bandeko tozalaki na bango, biso mpe tokembaki kaka bongo, toyeba po tokomi kose retrouver mwa moke, mais ye aza kaka na position wana, ocomprendre? Donc voilà quoi. Voilà, tokomi okóma na biso mpe déjà na mwa suka. Merci vraiment na présence no et tosenga na yo olongola mwa motema mabe côté Fabrigas. Voilà, motema mabe te, vérité. Aza jeune, aosala musique bien. Fabrigas aza musicien, asala musique bien, mais omoni eloko bato bareprochaka ye, nga moka te na ndokanisa ye moso navandi bo nakanisa nga moka neno bamonaka Fabrigas aza hypocrite. Nga moka te na bandeko ne bamusicien bayebi katambola bien te. Faut abongisa kote wana. Obeta ndenge nini, motema mabe mpe eleki je mpe kokoka fungwama nango mpe kote na yo, mais tellement tu es trop hypocrite et oza lokuta, obeta ndenge il faut frapper mpe na biso déjà mwa somo wana olinga ofungolisa biso lisusu. Donc lokola toclôturaki, toclôturaka ndenge na suka. Napesi mbote na bandeko nyonso batalaka biso. Président Gatier, topesi yo mbote ya trop, président Gatier. Malgré tout ozoyokana te, Joyce LBG yanga mpe ndeko yo wana. Junior Botas, napesi yo mbote. Junior Lisasi, bolandanaka Junior Botas, Junior Lisasi, esalaka mwa bien. Patrick Bendera, napesi yo mbote. Kenny West, topesi yo mbote. Givanche Oli Masamba Arsal, topesi bino bambote ya trop. Alain Salambi, l'esprit ou l'espiritas. Voilà, tokomi na biso na suka. Nayebi te message nini okozala nango par rapport ya bato baolando na Elenga Congo, baolando na Time TV et puis na Samicrobe TV. Oui, en tout cas, bato nyonso balandanga na bachaîne wana, na osenga bino bosabonner massivement. Eza place oyo bocontinue komona, bocontinue koyoka bainformation, kozwa bainformation na bino oyo ndenge esengeli quoi, parce que awa tolobaka kaka vérité. Et mpona bato nyonso oyo peut-être maloba na ngai, mpona bato nyonso oyo peut-être maloba na ngai edérange bango, en tout cas, vérité eza kaka vérité. Je ne peux faire le contraire, parce que souci na ngai ezalaki kaka naloba vérité, na éclaircir mo bato mpe balingaka biso, mpo balandaka biso, mpo batuna ye nga mpe. Mais Yannick WhatsApp, mais yo par rapport ya makambo wana, yo omoni ndeni? Donc napesi kaka avis na ngai, eza kaka vérité. Donc na oyo mutu oyo echoqué, alimbisa. Eza avis na yo. Ouais, yango nalobi, eza avis na nga, mais na mutu oyo echoqué, je m'excuse, mais cela n'empêche que eza pensée na nga. Donc ye mpe il faut respecter mpe pensée na nga. Soki déranger, alimbisa nga, mais eza pensée na nga. Donc surtout za France, yo moto totiki yo lelo oloba to na France. Voilà. Ouais, eza démocratie. Voilà. En so na passant Congo balela yango, biso awa ezalaka permanent. Ah voilà, démocratie ezali. En passant, na opesa mbote na bato nyonso oyo balingaka biso de près ou de loin. Na omona bongo Titi Chamala, motema ya Chacha Munanga, na omona bongo Bijou Manara ya Jacques Lomingo, na omona bongo Alain Manara ya Karina, na omona bongo Junior Manara, Priska Manara, famille nanga mobimba, Dodo Mampuya, Olivier Mutamba, Ceinture Asuka, na obosana te bato nyonso oyo balingaka ngai. Donc basali na bino tous ensemble et puis ba meilleurs vœux, meilleurs vœux. Nzambe abatela biso, tokota mbula sika na kimia. Merci. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci na en assistance à bato nyonso bazalaki na kati ya plateau oyo. T10, tobosani yo te. 10 à match. Tobosani yo te. 10 à match, 10 à Merci. match. Mbelenga Pro. T10. Tracy Mbelenga ya bapro, topesi yo bambote ya trop. Ça n'est fini et merci et bye bye. Bye bye.